Bonjour, bonsoir les abonnés de Vision Plus Télévision. La Queen Bellissima Naye Lisusu Nazongi Tolobela Lobela. Actualité na biso tozalaka wana toujours o ezoleka na monde na biso ya maboke to yaka poto lobela pe ba abonné na biso o tozalaka na bango na kati ya Vision Plus Télévision. Lelo to yena disolo nini disolo ya esengo côté nini en tout cas ba Abakouk baza ya kosepela côté pe ya Belvi Kandi famille Bota baza ya kosepela veut dire match ezokende bien parce que biso toza bato tolingaka kimia ezala tokumeli mingi na monde ya théâtre toyebi ndenge monde ya théâtre batu ndenge bazalaka na bolingo moko boye ezalaki kosala biso bafani na bango kitoko makasi. Na yango tokosolola lelo tokosolola nini tozosolola ke na ngambu ya Abakouk mama Sila Bisalu ya Christine côté na ye batu balobaki ke azalaki na mwa batu ebele vraiment azalaki suko yokana na ba acteur mususu te ba actrice mususu te genre ba polémique ndenge komaki kokende ya 2 ans 3 ans en tout cas batu ebele bazalaki susu ko s'attacher vraiment mingi te na Mams P a créé abimisi mingi ba bonbon na ye to monaki ke côté na ye abimisi la ki biso vraiment bilongi pe ya sika oyo bazaki mingi ko tourner côté na ye na bana mibali bakter na biso en tout cas to bandai ko mona ndeko na biso bobo abandai kozala toujours wana tonton Marie ton Pierrot ton Gesho babandaki kozala wana na ye mais mingi azalaki na bana na ye oyo ye moko abimisi ezalaki toujours pe kosala bien côté ya Belvi Kandi en tout cas toyaki komona ke Belvi Kandi pe na ngambo na ye azo bimisa vraiment bana oya ye lokola ba Sylvie ba Maria to moni bango mingi kaka côté ya mama Belvi Kandi. Et au salake moi mbutu mutu ya basuka oyo et komi vraiment polémique genre que soko tourna ka côté oyo oko tourner côté wana te soko zaka côté wana donc rendre côté genre ya musique ya Falina Ferre genre ya Wenge BCBG na Menzomer mais souci ya batu ebele zali ke théâtre batu nyonso bazala bomoko mutu tout a tourner côté alingi asepeli a tourner ezape malamu pona ba carrière na bango na yango tokomo mona déjà ya liboso to monaki ke Dacosta tonto Dacosta obison stoyebi a tournaki e bandeli la chaîne ya Mams azalaki vraiment wana basalaki pe Sila la Ivoirienne soki na bosanité azalaki vraiment e pa ya Mams basalaki musala pe ezalaki kitoko makasi ndenge ka rezalaka kisongi ya batu misusu eyaki kosala ke Mams akomaki na randona Dacosta tozui vraiment tant moi ebele Dacosta tournaka lisusu pa Mams te mais tolala tolamuka ka boye pon tomoni ke Mams na Dacosta babongisi et puis ba tourner ensemble donc dio wana esali vraiment kitoko makasi côté pe ya mama na biso Belvi Kandi toyaki komona ya 4 jours passés awa tomoni pe Fatou Kayembe tolobi te ke azalaka na randona Belvi tolobi bongote mais to sepeli ke Fatou Kayembe azwaki vraiment tant moko boye asalaka lisu théâtre te moi ba rando moko pe kotaki na kombo na ye soki bato bako se rappeler na ba 2023 2022 azalaki vraiment na ba moi ba rando yena ya Gabi makambo na bango tozana tina to ya kobeta ngote azalaki pe na moi ba problème na mwana na biso Kevin moi makambo lekaki wana to yebi pete soki si ba bongisa mais eyaki kosala ke na suite ba makambo nyonso Fatou Kayembe azalaki lisusu komona na te
et pourtant que Fatou Kayembe chaîne YouTube naye en tout cas ezalaki pe parmi ba chaîne YouTube oyo babandaki kocha ba théâtre ya bien batu pe ya bien babandaki ko tourner casting ezaki kitoko et bandaki pe ko kende vraiment bien makasi et osala soki pe rando ezalaki ya Fatou Kayembe na bana poto et osala ke eye ko lalisa chaîne ya Fatou Kayembe toyokaka ye lisusu te na ndenge autaki kosala mwa vidéo moko na tonton Sherika tomonaki biso nyonso ndenge alobaki ke baebengaki lisusu te boye na boye. Après wana toye komona ke azali na tournage ya Bellart Production. En tout cas esali esengo Fatou Kayembe tobutane musika nzonzingi ya ndenge ya cassette ya CD en tout cas na YouTube surtout epa ya Nana Takaza Fatou Kayembe bazali ba oyo vraiment ba sala ba succès pe et belé surtout moni ba Fatou Kayembe en tout cas to bandaki komona ba Mamisa to bandaki komona ba Yasmine ba oya kala wana to yebi na monti na biso ya nzonzingi lelo kozonga lisusu na ba tournage boye na ba kata ba film na biso en tout cas mafa esali biso kitoko makasi merci na Bellart Production tozo bazo sala musala toujours kitoko na ngambu ya Mams pe en tout cas eloko ekamwisi batu musu balobaka oh si la bisalo za motema mabe ok mais komona Mams ayambi Bijou la reine na nyonso oyo eutaki koleka biso nyonso toyebi oyo nyonso Bijou la reine abandaka koloba contre Mams en tout cas eza pasi sokoza oyo sambela raté po o meka ko limbisa peut-être mutu oyo ayokisi ba pasi moko boye oyo ke boza sou ba star etika la na media ata pardon esengami me yango etika la na ba téléphone ya batu na ba TV batu so ba ngi batala ngo ba komona yango mais komona Mams motema malamu motema munene atali wana te alimbisi et puis a checker musala yaka ko travailler po soko ye ko travailler bongo ba ko futa yo salaire na yo okende ozwa osunga pe ya yo famille donc eza vraiment loko moko esali kitoko makasi en tout cas bravo Sila Bisalu pona acte oyo sali na Bijou la reine tozongi lisusu en tout cas ba oyo bazali famille Bota bo continuer toujours bo consommer ba théâtre na bino na Bellevue TV et kosala vraiment kitoko makasi bitumba ezala bitumba mingi ya musala ezala bitumba mingi ya musala ke biso toza ba fan ya Mams biso en tout cas film soke koti tokotala famille Bota film na bino esi ekotaki banda na épisode 1 to komi déjà na 6e épisode na 6e épisode kotala théâtre ya Bellevue Kandi théâtre eza vraiment kitoko histoire kitoko koseka na koseka ezoleka kuna so totali côté ya batu na biso mibale ba wuti mboka baye en tout cas Davina aussi la mayele po ba ndeko baye wana neti lobi na seki na niveau moko na bi non boyete ba zui saucisson de Paris na ye niveau ba kati yango niveau ba li yango donc somo ko film ezokene kitoko mais côté ya ba vie en tout cas famille Bota na yebi ke bozali ba abonné ya Vision Plus télévision na usenga na bino vraiment bo partager bo tindela batu na ba WhatsApp ba landa vraiment lisolo parce que lisolo wana eza vraiment kitoko moi ba vie eza ya kokita par rapport ndenge toyebeli Bellevue TV ekendaka ba mususu pe ezalaka ata moko boye pe moi kilo eza nango normal mais bo linga vraiment ko consommer film po et ça là vraiment bien makasi côté ya Mams pe Baba Cook donc théâtre wana
et souki vraiment na SB et souki vraiment kitoko na 10e épisode donc rien à dire donc film et bandeliti suka kitoko casting kitoko bandaku ya gu kitoko ba bombo na kati pe elengi na elengi donc ekei vraiment bien mams bravo musala ezo kende kitoko makasi na sepela ki lisusu na mama ebakata tala ba comédien na biso ba na talent na sepela ki na réaction ya mama ebakata tango bazo yebisa ye tango bambino azo confesser que ye mutachela ki micho poison po aboma ye ozo mona batu musu bande ko zela lokwa ebakata réagir mbala moko a silika tele masala so ndeni mais omoni ke ebakata ke nango na douceur moko bonon choc pona lobake mutu na mutu azala na ba réaction ndenge moko te mutu musu na choc akofanda pe boye akoka sukolo batako mibaba sikoyo ezelo moto mona vraiment mingi te na théâtre na biso mingi ezala ke so bo sala théâtre so ki e communique mo bota musu ya choc du bien nini il faut ka ko ganga il faut beta mutu faut sala boy e bakata ke nango gu en tout cas mama bravo akena ngo kitoko maya miso bimi kitoko donc non réaction na en tout cas bravo na SB kana casting wana ya kocha mama e bakata donc pour le baké ba actrice na biso na acteur na biso vraiment musala ezali mingi ezala musala ezala polémique te poso to comme perdre bato aboy imagine que mama bakata ayoka na raté na ya Christine Balsolo la raté moya tourner na SB ezate ce qu'on est rôle la bongo ya sala ki wana au moins te tongeto ratango tongeto ratango peut-être bangai ba pesa ngo so ina na jouango ala ngake ngo mavuanga donc pona lo bake bango tunde bazana mutu na mutu azana rôle na ya sala mutu na mutu aza important na ba théâtre na biso ndenge ba tourna ka bongo donc yango kana ngai na loba ngai to yamba actrice moko munene en direct lelo mais pesi moi kokoso par rapport à makambo moko boye mais soki esimbi toko yamba ye lundi ndenge to sololi et puis boye ba ye mo to lo bana kombo na e ezalité mais boye ba ye soki to yambi na suki wana mbote nanga mingi na ba oyo nga basutena kanga Serge Lukemba maître Serpent na kati ya Paris maître Sodolo c'est ka imam judo club maître Sodolo na Paris en tout cas mbote na yo yango wana Blaise Malanda ya yo yango wana na pesi mbote na lukoji ya banana na kati ya London City yayo yangwana bel homme Gise Makala London City na pesio ba mbote yaya nangai na pesi mbote na Avindila à partir de ya Dublin na pesio mbote belé ya pichukanga na Lyon moyaya donc ozawana toujours partage ndenge ka izalaka otika ka petite sœur na yote mbote lisusu na mama Eli na London City mama dirigeante na pesi mbote na mama Titi la source mama langai mama Titi la source joie vraiment ba mbote na yo merci na nyonso na ba conseil na ba prière ndenge ka osalara pona ngai mwana na bino bolembaka ngai te merci na mama abe yekuta pona na ye mam Sisila na motema ye abakuki ya tongo na pesi mbote lisusu na bato ba partageaka na ba o ba benga nga viena nga Jackson Mangala Sano Bercy London City Sano Bercy Jackson Mangala en tout cas viens merci na ba conseil ndeka etambolaka ezo salanga kitoko makasi soki nzambe alingi tokozonga lisusu pona to yamba moto oyo tozalaki na ye na émission oyo fallait to yamba lelo merci beaucoup bye bye.